Yimbo. Chemin de la gloire. Bien-aimés, Dieu ne nous appelle pas à gérer les temps, mais plutôt à racheter les temps. Dans cet espace, on fait
à la femme et l'espace est là pour donner l'opportunité. Ouais. Non, non, pas pour le coup. Il faut y aller, il faut y aller.
Quelque chose se prépare à travers Chemin de la Gloire. Donc, Chemin de la Gloire, quelque chose se prépare avec Héritier Watanabe. Totorin, toujours. José Baïla. Ngai na lobi kotinda na yo lisusu biloko te. Kotinda te. Bongo biloko nyonso yo jo tinda awe jo koma te. Otinde nga biloko na bazan si boni awo. Mi bayeto mi sato te. Na ke na zanse mosusu biloko e komite. Na ke ndebo e bafungo biloko na juinda mbo mosusu e zate. Kotinda na yo te tika na vana na mombongo ngopi na kosa te. Na ya mako. Na kosa na mombongo angote. Na vanda bongo mpo bazasi ya mabesiko na nasa nini. Kotinda kabiyoko bango bameraka. Nana yamba nanu mopaya bongo. Nana na benga yo. Na jo soraka na bana na ngaiti. Bana bado tinde ngai biloko na zasi biloko jo koma te. Baza na mboka ni. Baza na France. Mosusu za na Belgique. E koma kate. Mais vous allez couper? Ah, na embi na rubi. Na France na minute oyu. Agence il y a sir eza moko. Na France. Lukula bangu baza na France. Agence na France eza na Rennes. Précisément na Rennes. JB Service. JB Service. Ote lelo. Économie internationale. Non, Azali Moussa. Il y a
José Bayila, Aza Mundelete, Aza Kaka Congolais, le Kola Yonangai, Naïmi Sakio, Zibe Service, Eza Sika Yakubungate, Na France, Eza précisément na Rennes, Balimero Yakubanga, Yanguana. Zakumon, Awana Kishasa, Eza, na Saint-Thérèse, Nanzil. Sokuka Kamuta Komi na Saint-Thérèse, na sima ya station, directement. Sokuka Kamuta Kamuta, Mbalamoko, Zibe, Service, et pas ya José, Bayila, en plus. Ezaka kene kishasa te. Bon, Ezaka province, Ezali maman Marizane. Congo Central. Sokumu kwa Ezali le kizi ya futi. Nde kunele Ezali na Congo Central. Ezali na Mbanza Mungu. Ezali na Kipeshe. Ezali na Kisantu. Tona Boma. Tona Mwanda. Soku kaka bengi na hawa. Numero Ezali yao. Bakukule wengi no futi. Kuna, même voir même na Lubumbashi. Na Lubumbashi. Je me suis Sakabatu, Zibe Service, et pas les amis. Azoubé Tabaye, la